mokili omona makambo lisolo tokobetela yo lelo esalami bongo na Bakongo, précisément na Mwanda. Jeune fille azalaki na zemi abana na mbala na jeune garçon kasi chaque fois soki bakomi na butu bébé abimaka na libumu ake na cuisine asokoli basani ale biloko na nzungu ameli kutu na supu. Bébé oyo azali bébé normal to azali bébé ndenge nini suka tango bakenda kotalisa nzoka nde bébé wana azalaka mukolo tata mobimba plus de 100 ans oyo abimaka ndengo wana papa yango soki omoni ye balobi matoi na ye eleka mutu boyebi matoi elekaka jamais mutu soki matoi eleki mutu akomi lapin to ndenge nini kasi. Qu'est-ce que ces jeunes gens ont fait? Couple, jeune couple. Basalaki nini pona bébé na bango abimanaka libumu. Non seulement bébé mais asa tata mukolo. Yango histoire to kobeti la lelo. Robi yango bien et salami na Mwanda. Yaya mukili o ezali makambo. Ne ratez pas. Tokende bongo na ville province ya Kinshasa et pas wapi morgue ya clinique universitaire eziki. Est-ce que bibembe eziki na kati to ndenge nini soki ndeko na bino akufaki eke bachaki na morgue ya clinique universitaire yeba ke moto epeli est-ce que suka ki ndenge nini ba eko mo incendie wana to ndenge nini ba eko mona wana yango to ko développer yango kaka na émission ya lelo. Tolongo wana Kinshasa tokende bongo na Bakongo précisément na lycée Kimwenza et pas wapi lycée Kimwenza na mbula oyo betaki muke wana ebuki esali ba dégâts moko impossible. Moupepe, ba auditoire, ba réfectoire et boukani, ba doctoire et boukani, ba salle de classe ont même peu à parler. Kasi ba étudiant, ba écolière, ba élève, na ba kambina bango, ba communiquer, bouillé. Il s'est passé une situation très malheureuse aujourd'hui. Au lycée de Kimwenza, il y a eu un ouragan et ça a pratiquement ravagé presque tous les dortoirs de cet internat. Et pas mal de petites choses aussi, donc nous sommes vraiment dans une situation très lamentable en ce moment. Moi j'étais dans la salle des pédagogues, les autres à l'étude, et puis la pluie a commencé, on trouvait ça normal, et puis quand on est monté, les cantines sont montées pour voir comment c'est passé ici au dehors, donc c'était catastrophique. Biso batoali kofa na Libanda, na France, Belgique, Europe, partout yaya soko kene ba cimetière okomona batu ebele ba ali kokufa bakufi na cancer wana yo kanete zai ko uta publio to ali kolia yaya na Kinshasa na Afrique to bana kolia biloko ya fresh omona bana tembe na lupango buki olie soso moko bokoli olie ngombe pena bokena abattoir na Livia wana bu barubu mangombe ali kotala ule musuni ya ngombe ezo kopesa solo ya kitoko kasi tala tolo benga oni ni mondialisation to ni tala sikabwe ndenge babandi kosala même bangombe artificiel mutu osala ngombe et pesinga mutu ko soit et révolutionner esprit ya esuka kaka na ngombe te tina ba vegetable na ba chou tala chou artificiel ba ali kosala ya kopesa yo pasi nyoso tuwana to kozongela ngo kaka na émission ya lelo. Vraiment mokili komi matata botala baninga nanga bandeko regardez comment ils sont en train de fabriquer de la viande de synthèse c'est-à-dire que c'est pas une vraie viande donc regardez comment ça va se transformer regardez les magies qui vont opérer la yébiti les animaux va mélanger après ça les viandes. Donc, ma fille, on a besoin de regarde, toujours lia. Tu profiter de l'occasion pour nous souhaiter un très joyeux anniversaire na maman Marie-Louise. Tu bien ni Coco Marie-Louise, n'est-ce pas? Oui, Coco Wendo Emba Marie-Louise, akokisi 105 ans. Ntoka Coco Wendo akufa, Marie-Louise Oyemba akufa te azalakati lelo akokisi bongo 105 ans. Kitoko Marie-Louise. Désormais, pour la continent mbongo na Congo, on a besoin de reconnaître la agence la Western Union, la Manigram, na Johannesburg, à l'Afrique du Sud en général, ba pesibino faveur, ba pesibino moyen continent mbongo. Partout dans la République démocratique du Congo, agence Feuve Express, les alliés bongo dans Rosentenville, mais on a besoin de rekende kunate kako bengi numéro de téléphone, on sali transfert na téléphone na yo, malamo kon deko na yo partout na Congo azui, asa na Lubumbashi, asa na Kipushi, asa na Kisangani na Matadi, tina Kanyama Kasese et Boma akozwa mbongo malamoko, ozali na poto, olongo tina ndeko na mbongo na Kinshasa to à partir de Johannesburg, aussi na
mbongo na Congo RDC benga bongo bandeko ya agence Feve Express ba numéro na bango ya kwese koleka wana kasi likambute okobenga bongo ndeko Judith pona Johannesburg transfert d'argent basali mibale okobenga ndeko Judith. Nous profitons pour saluer ndeko Judith benga ndeko Judith na plus 27 78 79 53 235 wana ndeko Judith asali yemo côté asali pena ndeko Belinda okobenga Judith to okobenga bongo ndeko Belinda. Numéro ya ndeko Belinda ezali plus 27 68 45 63 157 wala bandeko ya Johannesburg. Kasi ndeko Lucien azali bongo na mboka engumba Kinshasa yo ndeko na Kinshasa olingo tina ndeko na mbongo na Afrique du Sud benga kaka Lucien osali M-Pesa to Orange Money mbala moko ndeko sa partout en Afrique du Sud à kozwa mbongo. Numéro 1 ndeko Lucien ezali plus 243 81 31 44 003 wana ndeko Lucien bandeko ya Lubumbashi batikali pe simate pona ko benga bandeko ya Lubumbashi benga bandeko ya Lubumbashi. Voilà, on va chercher le numéro ya bandeko ya Lubumbashi Wantanshi. Voilà, ndeko ya Lubumbashi comme on a mami sœur mami au sein de Lubumbashi benga sœur mami na numéro plus 243 81 17 43 388 vous avez mami na Lubumbashi yaya au salika un peu ça on a besoin de oya d'agence transfert d'argent kaka yaya au salika un peu ça et pas ya mami et pas ya Lucien malaboko na Johannesburg awa ndeko na yo partout na Afrique du Sud Cape Town Mafiking akuzwa to posa na Afrique du Sud awa olingo tina mbongo na Congo partout na Congo yo benga na yo kaka ndeko Belinda obengi ndeko Belinda to obengi ndeko Judith bakosunga yo Feve Express. Voilà ya bana mboka transfert d'argent autre lo bakite tolobi. Voilà. mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende ozali kolanda biso ozali na Mwanda ozali na Madagascar ozali na Éthiopie ozali côté ya clinique universitaire na Lemba ozali na Kuala Lumpur na Paris na Bruxelles na Toulouse na Équateur partout na Brésil et pas ya Nanush Mukoko appel masqué tala émission na bino yango ebandi. Merci na confiance pe fidélité bo pesaka na programme oyo Radio Lokole et pas wapi to kuta la kapona ko beta masolo ya makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala soko ebingai. Merci mingi Longonia pe matondo ezonga o mboka bino kasi soko ebiso te mba liboso yo mona biso moni biso par hasard na YouTube batndeli lien yebake kombo na biso ezalaka Fiston Pelende tata ya Sedeke yaya na senga kana yo bloko moko mibale avant to banda soki okoti eloko ya liboso to tia j'aime to tia ka ba j'aime ya tango tia ba j'aime et ça permettre émission oyo et que na l'abri to tia ka ba j'aime ko yaya vraiment to la ka émission tia ka j'aime te soko te j'aime c'est bon soki mba liboso yo mona biso to sengi na yo o s'abonner ko to dans l'opération 20 000 abonnés seulement et très-moi quelques tiers soit là soki yo o teka moi simplement o s'abonner gratuitement et vous allez esengo mingi pour na biso. Et puis tout bon ça la kate ko partageaka quand nous partageons des émissions peut-être les solo o esungi o te mais et ko ya ko sungande ko moko songolo et sika moko pakala est-ce que okomi voilà. Un clin d'œil à Michael Josh, sponsor officiel de la chaîne Oyo. Michael Josh qui est au four au moulin pour la botalaka émission boy. Michael Josh est allé griffe ya moi mboka. Le coup la carte là kakaba Gucci, ba Versace, ba Nini, est-ce Michael Josh, MJ, Kota na site ya Michael Josh
LLC otala ba article ya kitoko ezali kuna ba survêtement ba montre ba tracksuit ba robe à mariage ba t-shirt ba polo ba catch ya Michael Josh kitoko tina bilamba ba sécurité basala kayango na Michael Josh na loba kayango chaque fois soki ozokoka kokota na Michael Josh te yo senga biso kokota na lien ya Michael Josh et puis tokopesa yo numéro ya service clientèle ya Michael Josh. Yambo to sola isolo ya somo oyo bébé azoko bima bongo na libumu na mwanda salama na mwanda tika to développer au moni moi quelques titres voilà tout cela kio na sommaire na ville ngumba ya Kinshasa précisément na clinique universitaire morgue nango eziki epeli moto batene so image ah comment est-ce que morgue epeli moto. Déjà, cause il y a incendie, qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que courant est ça la connexion, on ne sait pas, mais on vient vous informer que morgue, il y a clinique universitaire et Joakimoto et Peli. Est-ce que Bibembe et Ziki Nakati, to et Zikite, on ne sait pas. Quand même, tu es pour toi, quoi, alerter Bino, Boye, Bamakambo, c'est que les cas, Soki, Ndeko, corps nabino ezalaki na morgue ya clinique universitaire mutu akufaki kuna to bogana ko bombe sa nzoto ya mowe kuna bokene na mbango kotala eske ba corps eziki to eziki te biso précision ezalité mais on vient vous informer que ndebo ko mona wana morgue ya clinique universitaire ezwaki bongo moto otolobaki te tolobi. Totika la kaka na ba catastrophe toke de Chicago na ba Congo précisément na Kimwenza et pas wapi lycée Kimwenza na mbula moko beta ki wana il y a eu un vent violent oyo elongo li batoli ya internet Kimwenza ba salle de classe ba auditoire ba réfectoire nyon surtout eza kasar lambo bana élèves ba écolière ba zangi et sika même ya kolala soki message oyo et ko comme la ministre EPST botala makamwa ndenge ekosana mapo bana o bana Kimwenza pasi ya kosakana te ba parents soki mwana watanga kana lycée Kimwenza yeba ki naufrage enfin en fait un vent violent mwambula muke ça dit que et détruire ba réfectoire bana ba auditoire sika balala ka ba chambre bangomoko ba communiquer boelanda résumé de ce qui s'est passé na lycée Kimwenza. Suivez. 5 dortoirs est abîmé, les choses des élèves, les matelas, les cahiers, les sacs, les valises sont mouillés. Alors, il s'est passé une situation très malheureuse aujourd'hui. Au lycée de Kimwenza, il y a eu un ouragan et ça a pratiquement ravagé presque tous les dortoirs de cet internat et pas mal de petites choses aussi. Donc nous sommes vraiment dans une situation très lamentable en ce moment. Moi j'étais dans la salle des pédagogues, les autres à l'étude et puis la pluie a commencé, on trouvait ça normal et puis quand on est monté, les tontines sont montées pour voir comment c'est passé ici au dehors, donc c'était catastrophique. Les murs impossibles, là derrière il n'y a plus des murs et puis au dortoir il y a des choses qui se sont abîmées, les réservoirs est abîmé. Donc on ne sait pas comment expliquer ce phénomène. C'était autour de 15 heures. Un vent violent accompagné d'une petite pluie qui a tout dévasté. Et je crois que les images le témoignent. Quand vous regardez partout, vous allez voir des tôles éparpillées dans les dortoirs construits par le Belge. Tous ces dortoirs-là, la toiture est emportée. Et même ces dortoirs ici, quand vous regardez, vous allez voir que la toiture est à moitié emportée. Donc les enfants, vous le voyez, les élèves sont dehors et nous savons quelle solution faut-il trouver dans l'immédiat. En tant qu'autorité, je pense que je réconforte d'abord les élèves. C'est une catastrophe naturelle. Je pense qu'en ce moment, l'école a trouvé déjà une solution palliative. Toutes les filles vont dormir à l'internat primaire. Et entre-temps, je lance un appel à tout homme de bonne volonté de venir en aide à cette école. C'est une école de renommée internationale. De l'aide maintenant, pas dans le futur. Nous avons besoin de la toiture, c'est-à-dire tôle, planches et autres choses importantes.
vous venez de bien entendre ce que la sœur venait de dire, que les élèves n'ont plus de cahiers, les élèves n'ont plus de matelas et certains habits sont maintenant invisibles. Donc, amenez-nous tout, cela va nous aider à continuer l'année et de la terminer en beauté. Dieu est avec vous. Voilà. Nalobaki yango déjà na ebandela yaya bato ebele baali kokufa na ba cancer ba maladie mususu to ko comprendre yango te tala malamu est-ce que ba koko na biso ba parents na biso to bato o bazaka na Afrique en général yaya tangu to bane ko lia pena bwalu bwa jitunga biloko pene ya mboka soso yo boko na lupangu olingolia okangi soso okati mutu olambi ozolia ngulu obondela boboko la ngulu na lupangu bantaba boboko la lupangu nyoso to yaki fresh ndunda mbite kute kungai ngai na sima lupangu to ali ko lelo ko ya fresh. Est-ce que vous avez remarqué que vous avez vivre longtemps? Kasi banda ba bima na libanda, ba mukili ya poto, moi faiblesse on est quota même la cause biso, tozo produit le komo côté ba viande importée. Biloko tozo lia yaya, ba biloko to na wenzi ba ngombe o boteka kana wenzi yaya nzokande, ba komi ko sala ngo d'une manière artificielle. Babiloko mingi tourner na restaurant o musuni ngombe est-ce que la ngombe ya solo na lobaka yango chaque fois awa yaya ngombe to bande kulia kala komona ngombe azoko bimisa solo ya ngombe pende utina abattoir na livia kuna sika bomi ngombe omoni solo ya ngombe mesika ba ngombe to kulia ngombe solo zaite nzoka nde ba ngombe mususu basala kango d'une manière artificielle tala lolenge ndeko ya ko sala ngombe ya ngombe artificielle et bimi pe musuni ya ngombe. Moi je crois ngombe ya solo ozune yango tebe okomona différence ça été mais différence c'est que na ngombe ya solo peut-être la solo pour ngombe mzala solo na yimo solo lambaye mais oyo solo zala kate pasi ya kosakana te e suki wala tendeko e keti na ba vegetable na ba légumes tala ali kosala cabbage légumes yaya tala ba osala oyo cabbage et pesi pasi artificiellement basali ya ngope ofungoli boy cabbage pende ya solo et ba légumes ya boy yaya salade artificielle passe dans la image vraiment mokili komi matata botala baninga nanga bandeko regardez comment ils sont en train de fabriquer de la viande de synthèse c'est-à-dire que c'est pas une vraie viande. Donc regardez comment ça va se transformer. Regardez les magies qui vont opérer. Les animaux vont mélanger. Après ça, les viandes. Donc, ma viande, regarde, regardez, suivez cette vidéo. Suivez attentivement cette vidéo. Regardez. C'est pourquoi tu vois les gens meurent vite. Parce que tu commandes des cobayes. On est des cobayes sur nous, ils font des expériences. Surtout les Africains, on va faire la expérience. On est en Afrique pour toute l'expérience, on est possible. On est des cobayes. On est des cobayes. Regardez les trucs que nous faisons manger. Regardez les bords qu'on nous fait manger. On est des cobayes. On est là pour tester. Maintenant, en Afrique, comme les gens meurent tôt, parce qu'ils ne mangent pas de la bonne nourriture, la viande, le poulet qu'on a injecté, je ne sais pas quoi. Les gens ils meurent tôt et on dit c'est les sorciers qui les bouffent alors que les aliments comme moi ne sont pas sains. Regardez donc ils ont chou à synthèse, chou le faux chou, ça c'est pas les vrais choux. Regarde le faux chou. Mais comment les gens vont vivre longtemps avec ce genre de nourriture là, hein? On bouffe que de la nourriture de synthèse là. Viande de synthèse, chou de synthèse, ça c'est les choux. Donc, Bamboka, Mosusu, on a Batobaliaka, comment reliaka la nourriture de synthèse, les vrais, on a plus. Donc, nous-mêmes ici qui sommes en Afrique, nous avons de la chance, on a de la bonne viande de brousse. Hein? Mais oui, regardez vous-même, pas vous-même, est-ce que ça là vraiment? Est-ce que ça? Marie-Louise, Nzembouana Marie-Louise et ça a succès là, ça me rappelle à l'époque il y a série à maman Kanzaku
Mama Kanzaku azali animatrice munene série wana RTNC on est au sein de monsieur la musique abandé ko yamba papa wendo bakoko wendo bien sûr de l'époque wendo nzembo kitoko salaka Marie-Louise le ko l'appelle papa tabula ya sala bande ko botala masena linetie voilà ya mama emoe maze siko bayemba sikoyo Marie-Louise bayemba wana azati lelo boye Marie-Louise akokisi sika boye 105 ans yemoka ali koloba yango ya sika boye tokobetela yo lisolo oyo esalama na mwanda na saka bino lisolo epolaka te masolo oyo tobetaka ezosunga bato ebele okomona ba jeune couple mosusu babalani bozobota bana na badefo tobetaki masolo bozoyi bate badefo wana euti wapi yoka lisolo oyo ekosunga yo partager pe esunga ba ndeko mosusu lisolo oyo esalami bongo na mwanda. Il y avait deux familles boyebi na tango akala to pe na tango sikoyo ya certaines familles au moins na famille intel bayoka na raté mingi ba voisin. Alors na cadre famille oyo balobi pa ba ndeko yoka raté pour ba limite ya lupango ba oyo ba kontra na lupango ba oyo esali ke bazoyo karate pe si mwa mbilinga usakarate. Alors conflit wana ezalaka makasi tina mbura matali basala ba oyo karate conflit wana ezalaki kala wala butu jeune garçon oyo na jeune fille oyo bazalaki bana mike bazalaki ba voisin tangu ba koli ba liko kene ba classe consort conflit wana ça lokola edumna kasi bana bayabaki wana te mwana ya voisine alingi mwana ya voisin et consort ba komi bamakangwe koso tangu bakoli quand ndezalaka mobali aina mwasi na yepa na bango no alinga présenter papa mwasi na ngai yeyo mama mwasi na ngai yeyo mobali pe mwana pe si pa na bango no mobali na ngai yeyo koso pa parents batali babino bino bako ba na balete moni lupangu oyo biso na bango toyoka na raté to yebi yango kala ba papa ebele ba bala na mama mebi ba voisin abali voisine et ça la ma ebele musu ba bala na pete po ba bale ko wela bongo ba conflit parcelle ba limite à lupangu ba parents batali ba bino de boali a wiso ba voisin boko ko ba na te passer to discuter na bango mabe makambu ya lupangu to zwana ba problème et ko sala te ke bo balana e ko sala malamuti famille à moi si e boy famille ya mobali pe eboyi kasi ba jeune bilenge lokola bolingo elekaki makasi bango babino biso il faut que to bala na mwasi alingi kaka mobali na ye mobali pa alingi kaka mwasi na ye. Alors ils se sont décidés mwasi ta mobali ba kima na bango ba parents ba boyi bango ba bala na bango ba se décider ba kima. Alors tant ba kimi ba yesiko na mwanda tangu ba na mwanda sikoyo na bakomi na mwanda kuna babadi ko sala vie na bango c'est comme un jeune couple n'est-ce pas bakomi bayebi mutu moko te donc bazande ngwana bakomi na mwanda babadi ko sala vie na bango évidemment bazaki na mbongo na bango ba foutre la quelque part ba sala vie na bango comme c'est doit. Au fil du temps moi si ayo koma na zemi boyebi jeune fille nazaka surtout africaine congolais en particulier na habité ba bekolo so za ndengo wana pona mona yango pa sud africaine te moi sera ba dizemi mona ba soyi ko bwaka ko lemba zemi ya 3 ba di ko pusana mona ba fatigue wana mona soki ba lambeli mobile na ye ba lié moi ça lobi na ko sukola ba sani na tongo na se reposer moi si on a la liboé na tongo ba okuta basani basi ba sokoli. Oh moi si potaka yena mobali na ye moi si quand tu peux être non oh mobali oya sungi ngai ye muta sokoli basani oyo moi si pas vandani a lo beloko mokote et ça la makabongo ba le belé alors ebel taka zeme ke zeme comme ta niveau comme ba 7 mois ba 8 mois le vimbi et ça la maka presque chaque jour oh jour moko mobali moi c'est auto mobali mais basani oeza sokola na oskola basani moko na tongo na mukara kuti basani basokola moko mona biloko sotika na nzungu omona le biloko aesi mobali mais pona nini yo oliaka biloko na nzungu so tozana yo ole biloko tanto ke la soki na lali yo zonga so na cuisine ole ndenge yo tondaka te pona nini te oliaka bala moko pona ninte oyebike na tikila ko bloko na tonga ya boka fokene musala pona na chauffer fufu pona olia okende yo olia ka bloko wande ba habite ngai kutu na sokola basani wate moi je m'occupe un peu de la cuisine la ka lokola yo boko sala musala na comme ça doit oh et ça yo te qu'est-ce qui se passe comme ça bon total à lobby
bakola ndengo wana ba disco kotika siko basani expressement soki balé na poko wana mbala uti busa balé batiki basana expressement na pona tongo bata soki ba sokola effectivement okomwa na tongo pena balamuki boye ba sokola basani très bien moi blo wetika ki wana mutalé yango pena kitoko très bien ko mystérieux bakotuna pe nani baza batu ya sika na quartier wana epi balingi te makambo ya coupe na bango batu musu bayeba rappelez-vous bakima kiko kima na village kuna baye sika boye na mwanda kwa ebandi kolekela bango mais qu'est-ce qui ne va pas voilà moi si c'est comme 8 mois et donc il est presque 9 mois oui baza batu ya mboka balinga kotika makambo ndengo watu bamoni yango pe mystique basalaki ata allusion te esika moi si akumbi bobala akumbi moi si na ye bake epa ya nganga moko songolo bake kotangisa ya kotalisa ya est-ce que yo pena makambo na oni surtout avosi lisango foko ke ne pas nganga ozora solution te et ça na makambo supena pour que ne pas nganga totali pena o na kusisa ngo boye solution oluki pe solution moko na aide ya nzambe est-ce que komi c'est que bien awa to peksa mutu te mais to fungula ko esprit au comprendre pour ezali émission, il y a éveil, il y a conscience. On a 5 ans chaque fois. Il y a ceux qui ont côté partager la émission. Peut-être émission, oyo, toi solo oyo, et sungi na ngoyo te, mais tant que vous partagez ngo, ndekoma ka osarango et ko sungaye. À comprendre, à ça peut être la kawana, toi ibuta na kawana par rapport à l'isolo oyo et ko sungaye. Mais tout ça ba j'aime. Tsaka ba j'aime et puis tout s'abonner ko ndeko, tsaka ba j'aime. Moi na mobali oh jeune garçon tant à moi sinaye ba kei et pas yanganga. Tant que fandi boye banganga onde bazalaka ça va boye li problème ni tant que ba do banganga so ngo fana ni o bate abino na ndingi na sola kaka na papa ye moko na sola papa ye moko mama za libanda ai si basa se makota ka ate aba lukima moyen quoi pour atikala bango na bango mibandi ba solo nganga wana yebisi do jeune garçon oyo problème les aïnini et non ça va en tout cas biso ceux qui to là to le bilo to la poko wana to silisi ceux qui to tiki basani wana okoma na tunamki na tongo to kutaka basani ba sokoli pena très bien et puis bilo comme to tika na nzungu na sana mona ba le yango ba sokolo basani très bien on ne sait pas et juiba moi depuis moi sans na zemi ya 3 mois tisiko to kene ba 8 mois boye et ça ma ka ndengo wana nganga wala sali akosa la eski bango boyebi mutu ayaka osokola basani wana ezali mwana na bino alibu mwana osana libumu ya mwasi na yo abimaka na butu aye asokoli basani ape kosokola basani ale biloko tikalaki wana et puis azongi lisu na libumu abi oh bébé abimaka na libumu c'est quoi ça abi oui kobanga te yo zali mwana mobali raison pour laquelle na bimusaki mwasi na yo lelo na 0 heure au sala bwe abima partir ba 0 heure azonga ba 3 heures ya yango mona ba 0 heure 1 heure wala mona ka pongi ezalaka makasi ya kosakana te heure wande na sanga bino bakadi ya pemba ba operaka kolala kate sans au prier lukaka tout na 0 heure au samedi la tana ba volala comprendre et c'est que ça ngai wana pesi mbote Jacques Bower puissance ya lo bakanga na la tenga na banda kolala donc ngana na moi ba 20h ba 22h na vaina ba ndiko sala musala ngati ba 3h na 3h nde na ya kolala po de 0h à 3h eza heure ba kanya mpimba basala ba kabona bango basali makambo bango so ba 3h ko kiba ndiko zonga wala ba loka osusu ezate voilà après Jacques Bower puissance voilà mbote na Jacques Bower supposali mbote na mama mama partait la radio lokole makasi mbote na yo Jacques Bower aibisie lelo na ba 0 heure yo kolala te ata pongi ezio ndenge nini ozamwana mobali kolala te zala ya kolamuka okomona zemi ya mwasi na yo po zemi déjà ya mwasi ya 6-7 mois matakuna koma ka munene no okomona limu ya mwasi na plat cela veut dire que moi na asuna kantoro na moi na wasa bimi déjà soki pose la soko lomba 0 heure zela ti ba 1 heure ba 1 heure ola musi mwasi na yo boke na cuisine bokomona makambo eleka kuna cuisine et puis yebisi na yebisi ote ke kolala te ova na kiti te so va na kita ko bimate ça le kola semblant olali ya oza ya kolala posi ya kolala mais olalité pour na amona ke bozali ya kolala et puis
na émission ça la yo pour ça na saki yo na moi ça linga ko paniquer ko yebisa epelo ko moko te yo ka ko so yebo kulutala makambo oyo ko salama oyo kingai boyoki tango bimbe pa nganga azupe moi ça ba kei moi ça tuneli kamni na habiter alors bika rapport mais ate tout ça na ba prière et on verra makambo oyo ko si les ba tentation mikem ki ayibika ndenga dribble ki moi na quoi expliquer moi si po yoka bazongi penda balambi pe biloka obimesano kaka dezalaka batiki musuna ntungu batiki basani ndengo po atala experience kaka ndenge zalaka balali mobali pe alali te bas asani kaka ndenge wesaki po chakolala tangu mwana na bimaki amona kite mais ba 0h30 moko boye amonika libumi ya mwasi na komi plat ezongi normal lokola comme si mutu ana katita abundi abi sava atali boye nganga saki ba ke na cuisine na iner boye bi ba côté ya mwanda bango basala ba cuisine oyo ezate lokola sika boye cuisine na kati ya ndako te waza ba cuisine zaka il faut obima libanda okesi ko na cuisine voilà tangu ba iner de koki jeune garçon oyo alamusi mwasi na ye aisi lamuka wapi zemi nao zemi ezate zemi ya tene na bisava ko panikete toke libanda tokende wapi habite tokei okomona kaka tokende wapi toke na cuisine tobima tu libanda bi ya kaka tokende mobala jimwa staye ba fungoli ndako malembe bake bakoti na cuisine ta bakoti na cuisine boye bamona tata moko ya mukolo donc ba bien ça na plus de 100 ans. Bon, moi, Marie-Louise, tu l'as dit, Marie-Louise, elle a 105 ans. Si Marie-Louise, elle a maman, il y a papa, si papa Mukolo. Papa, il y a si mato inaye. Moi, mato inaye, mato est sukaraboué. Si mato, il y a papa, il est ka mutu. Les oreilles ne dépassent jamais la tête. Si mato, il y a papa, il est ka mutu. Oh. Tant que tu as dit, si moi, papa, il a sokola basani. Ah, sokola basani. Oh. Qu'est-ce qui ne va pas? Vous voyez que tu as un mot ça rappelle esprit, non? Tant que papa attaque papa monier avant de gagner nier à autant la bango. À autant la bango nier. Donc ils ont compris que oh non moi na ozaki na libumu ye wana bongo na katata mobimba akina osala misala wana. Alors nganga na seki bango soki bomo na kuna bozwa oboya boyila ngaya awa to boya na awa na sabino. Alors papa mukolo wana awata na nie tangu bazali tonge ko kiba juit papa mukolo wana ba kena epa nganga wana minotala makambo to sala na sali yango mais na cuisine tala eloko to kuti yango yo muto kuti ya bi voilà o benga tata oyo yende mwana na bino azaki na libumu yende mutabimaka aya ko sala makambo ya ko lia biloko ko sukoza ndiye mwana bino mama wana bangi papa wana banga bi to sa siko nani boma pour mutu no bla ko sala boyete ma to ele ka mutu boye et puis to moni ba biso moni boye papa mukolo bande ko e biso ona mwanda ba biso o na mwanda kutu bana classe ebele ba de ko kende ndira mwanda wana doki ba mona papa wana o boma nganga bitenga na ko boma ete asa mwana bino na ndinga ka bo mona bakam oyo bwande ko bitungisa ke bo bazolia biloko ba osuka wasani bo mona ke mwana bino yo bozonga na bino siko ndezana akosana bino pe eloko moko te bazonga na tata mukolo wana bakoma ofenti na kwe moko be bana mwanda ebele ba biso na obeta oyo ba ta ka veste moko veste fana aleka na kwe soki bloke ebeli ba bengi ake kolia et puis azonga donc yé papa wana babota yete babota papa wana te babota yete ami bimela ye moko ndengo wana soki obeti histoire na mwanda papa oyo babota yete mbayi moko asalaka bakomimba donc ndenge liona aza kutu mukolo koleka bapara oyo ya ye ti lelo papa wana azali babi na nsima wana mwasi wana na mobali na ye babota bana normal siko nganga esaki bango boye boyebi mpona nini boboti mwana ya marke oyo bapara na bino balingaki libala oyo te bazalaka na baconflit parcelle baswanaka bango na bango tellement balingaki libala oyo te bino bolingaki
koba nanko bokimaki yango wana nde esalaki donc bobimisa donc famille ya papa na mama basangalaki bobota oyo comme si monstre ndengo wana babiso kotali mwasi yango atika na frustration ozomona ya liaka mais santé za suya malamu te pona nini kozanga koyoka. Le mariage c'est quelque chose de sacré, c'est la famille à moi c'est ndimi, famille à moi c'est ndimi, vous savez agreement pour faire ensemble et que ndaka ndengo wana. Ça a consentement il y a deux familles. Oui, tu as deux personnes. Mais tu as une famille, c'est deux familles et mais ça la paix attention et ça paix. Na mabala mususu tellement nzamba lingi asangi sabino bozali spécial ba famille te bakani ape ba kolingate wana nzambe akoprotéger bino. Est-ce que okomi to soli kaka pembe? To soli pembe. Lisolo wana esalama bongo na mwanda. Muta pesi so pas fiston. Beta lisolo o po penda kabatu mususu. Bande comme mususu okomona oui, c'est vrai, mais ba kene ko luka batu mutu pa nganga pona nini? Est-ce que isolo wana oyo mwana oyo bébé abimagina libumu ezali tata wana ya solo to ezali tangu bakana ipa nganga salaki bichebe acheli bango monstre a récupérer bébé wana on ne sait pas et ça na batu musu bango balenga ko kelo luka bana ipa nganga ya nganga pesa ka bana ti to betela bino masolo papa a Suisse aloba papa à Londres aloba frère Juna explique kabino awa oko kende kuna onga na botaka te okepa marabu moko boy pa nganga moko apesa mwana oko pesa wana mosala mwana normal te imaginez vous soki mwana wana na libumu abota makape na 9 mois abota mi 9 mois normal ngoko la bébé abota me plita mona e bébé mais tata mukolo bango ba dégel ngebe lo salama omona omokamaka e moko ozana ndaku mwana oboti mwana mais mwana alaka malade mwana nasa ko apporter malheur pour na bino bozimbongo mukebe mwana bani malade bozimbongo boy problème ti omona mbongo sili malade sili est-ce que so la raté o combien c'est que bien bakaya boy tala di solo oyo et suki awa merci na bino banso bolandi biso soki solo o intéressé ote partager yango peut-être eko intéressant de komoko songolo et sikamoko pakala merci na Chris Larise Pelende réalisateur à émission Oyo yena assistante na Winnie Larise Pelende. Merci na Claudine Larise Pelende l'autre côté à régie. Merci na coordonnatrice à chaîne Oyo Mamari Naombi Larise Pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure ni virage. Yaya soki ozana sola ko pesa benga biso pesa biso so na yo. Soko yutanga kombo to kutanga kombo soki pe oboyo tanga kombo na yote to kutanga kombo te biso to fonctionnaka ndengo wana. Allez, portez-vous bien, santé de fer à tous. Chap chap et tchara. Bien-aimés dans le Seigneur, habitants de Kinshasa, ceci vous concerne. L'église pentecôtiste de ma campagne du Congo organise 4 jours de délivrance et miracles sous le thème « Comment sortir de la prison spirituelle ». Les orateurs, le révérend Jonathan Mouela, Wamaki Nyangi, le représentant légal de l'EPMCC, et l'apôtre Nathan Francisco Bakulumba de la France. Retenez la date du mercredi 20 au vendredi 22 mars 2024 de 17h à 19h et le dimanche 24 mars de 8h à 12h. Une seule adresse, l'église pentecôtiste de ma campagne est située sur l'avenue du Ring numéro 1 au quartier Joli Park dans la commune d'Engalima, non loin de la station-service de ma campagne. Soyez le bienvenu. Que le Seigneur vous bénisse. Mon combat. mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone
soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro